Voilà. Mbote mingi, balanda chaîne Nabino, Chic et Rebelle Télévision. Merci de nous avoir suivis par plaisir. Vous êtes en train de suivre votre programme de la presse congolaise par rapport les seuls soldats où la banque a bitumbaté. Oh yo, attends, on a pas envoyé la bino information sur le sol. Laisse-moi dire merci encore une fois de plus dans ma caméra journée. Oh vraiment là la répéter, face à la non surtout à la boue. Beauté réalisation, Jerry Kobetok CDCC de la presse congolaise. Beauté à deuxième République. Tokoloba makambo ekoya Tokoloba makambo etalima Kalambai divorcé officiellement po basite belé bazoloba OK bango bakendaki kotala te donc voilà la raison pour laquelle le Longona Chic et Rebelle Télévision c'est aujourd'hui qu'on va vous dire la vérité et la réalité de cette chose qui marche dans la République démocratique du Congo par rapport. Mais avant de commencer notre émission, dites-moi d'abord merci encore une fois de plus. Puisque ngai nazanet moi na musala na bino, c'est-à-dire que esclave du travail. Merci encore une fois de plus na Chantal Bola Maman Paradis Maman Ngeso. Merci na Chimène Kala Mille Fasta. Viens na ngai zoro mabia la news des stars ne tombera jamais. Tozana ba invité na biso, ba collègue nanga. Tobeta na bango masolo etali. Mboke kwei. Kalambai divorcé. Donc Tobeta masolo là vraiment. Mais avant de commencer cette émission, je vais aller d'abord directement saluer notre boss. Notre boss vient en Pito Lukaya, président Kampala. Camille Teboga de la presse congolaise na Kampala. On os limambe prix Nobel de la salle. Car on a olobaki que to consommer d'abord tangasol de la presse. Ozo consommer ngo bana to bandalunga na pesi no bambote. Makambo ekoya. Makalamba divorcé officiellement. Nazanga moko te tozana bandeko to me ko débattre makambo etali pasteur a ko divorcé par quel de divorce? Pasteur en réalité, Kalamba est un pasteur, il est un pasteur. Mais il est un pasteur. Il a divorcé dans moi. Pour Nanine. Moi, si Kalamba, il y a des photos qui circulent sur Internet. Mais si tant que tous les journalistes au milieu du village, donc il y a des Kalamba. Pour Nanine, moi, si Aboy Kalamba. Moi, si Aboy Kalamba, pour la photo, il y a WhatsApp, des photos à Facebook. À mon avis, photo moko, na Kalamba, il y a moi, si ça pèse Kalamba, il donc, yango wana moi ça s'est décidé à l'objet trop c'est trop. Moi si peut se décider trop c'est trop à l'objet que non ndenge za boye ngai. Na kwa kovana mobali. Pona lobati na lemba. Moi si par rapport na ndenge azoko yokela na kisasa, ezali que non, babando mona déjà Kalamba na ba boîte de nuit. Na kitambo. Tokoloba mukolo TV ko tokotika la koloba mukolo TV ko bonga na radio et loba vient na Jerry Kobetok CDCC de la presse congolaise. Moi, c'est Aboy Kalamba, il faut structure bandaki déjà non, Mona Kalamba na boîte. Si moi ça y est comme ça les recherches. Amoni Kalamba na photo à moi si basimbani net bazo bandali balasi. Moi ça le non trop c'est trop. Malamoro boy ga ndenge za mundela yela biso WhatsApp, a publier on a WhatsApp. A publier on a WhatsApp, a publier on a Facebook, na ba anglais wana lobby donc moyen. Kalamba pe na côté na ipe akangi pe motela ka muluba. Abino na pe na za mutu abike soki moi ça boyinga lelo ye moko ayebi soki alobi po moi ça lobaki ke non ndenge za wana nazaka na nga vierge nakenda pa Kalamba vierge mutu a déverger nga za ma Kalamba pe akangi pe bushite abike non ndenge za wana soki peut-être abaki ke ngai mutu na déverger ye mutu ayebi te sukeli pe wana te moi sitango abzongi mboka mundele kuna mbala moko moi si wana na ba photo ya ba Beyoncé bakangami na ba Beyoncé. Il y a ba Davido, il y a ba lesbienne. Donc les seuls moutons qui sont na moi sur na viennent à l'infini. Moto ratari na vidéo na photo wana. Donc moi c'est comme au sala ba biloko moko boye comme si moi c'est ngo azaka ne chrétien té. Moi c'est ngo comme ça bala chrétien té. Donc trop c'est trop. Voilà, je vais inviter mes invités. Oyo ba collègue nanga to meka ko beta lisolo yo pombo ke kwei mapate kwea. Donc on dit que la Koloba Mokolo TV ko bongo na radio. Le loba bien na Jerry Kobetok DCC de la presse. Côté na ya mobile, na journaliste na biso à moi chroniqueuse, yepé avant to banda na opé ses paroles à se présenter. Bana poto boye ba yepé. Bonjour maman. Bonjour les blogueurs de la presse, les blogueurs de la presse Ndé Maka. Maman Makasi. Bonjour les blogueurs, les blogueurs de la presse Ndé Maka. Comment nani? Mon ami Myriam Ngabanga autrement appelé Ami Saint-Saint. Donc Ami Saint-Saint, on est dans le moment où Facebook sur Betika Ami Saint-Saint. Nous on a 75 na Dino, 33
chroniqueuse na bino Myriam Amisense. Voilà Myriam, tokozonga lomo muke. Côté na nga mobali, wiye moko te possible yeba ye. Aleka lelo to ko analyser na ye makambo etali Kalambai. Avant que se présenter, moi je vais directement d'abord lui présenter, c'est Eric Arsenal. Azamoko pe aba cameraman non na tamo ana bango. Azape moko aba journaliste na tamo ana bango. Azape moko aba chroniqueur, azape moko aba analyste. Eric Arsenal, bonjour. Ouais, bonjour au gars de la presse. Eric Arsenal, garçon Popi, garçon Jana, esprit cher, le messie de la presse mondiale. Ouais, la paix simbote na évangéliste Mike Kalambai, Moussal Nanzambe, Mounene Azobang, Nanzambe, Tilelo. Aboyi na ye kokota na buzoba ya mwasi na ye pene ndenge mwasi ne pene la osale ba buzoba donc évangéliste Mike Kalambai nzamba pambola yo batela pena dignité na yo pe sanzambe oyo sambelaka lokumu koluka te komo nzambe na yo efingisama na kombo nzambe amen. Vraiment j'espère que bana poto tout bana monde entier bana Soudan ba déjà lisolo ya Kalambai ndenge akabwani na mwasi na ye bakabwani pe na ndenge mabe. Donc j'espère mes invités vous avez déjà compris. Kalambai aboyani na mwasi na ye mwasi aboyi Kalambai par rapport ya photo baweleli photo Kalambai ko kakansa photo na mwasi mususu te kwaza musali na nzambe bala moko ba publier na Facebook tant ba publier et pas mwasi na Facebook akomaki en anglais mwasi pe asali pe expressement quand eza mupaya mwasi pe mbala moko azu pepo azongi photo to la mokana tongo boto mona mwasi akomi na ba photo ba Davido akomi na ba photo ba Beyoncé baza mitakala simbi bango pona kolakisa ke azaki extraordinaire pona kolakisa ke mwasa mwazaka pesta koleka Kalambai donc yango tina na bengi bino to débattre yango maman na makambo mai Kalambai j'espère que oza moko pe ya bato baza na ba information vrai oza pe moko bato oyo baza la source ya makambo oyo Kalambai akabwana mwasi na ye pona kokabwana wana ozokonda nini na nani pona kokabwana ya Kalambai na mwasi na epeni bon ngani na zabo kokabwana mutu so kokabwana mutu abi par rapport boye alobi que non par rapport ya infidélité mobile okoye parce que infidélité yango eza ya manière nini oso na photo nga photo okoka nga photo na mutu mais koye par occasion ya nini alobi nakati yote muke alobi ke abandi koyoka déjà ba soupçon ndenge babando mona Kalambai na boîte de nuit na bakitambo mwasa bando boma ye moto azoboma moto musana nzambe apese ba conseil ti estimité yango aye ko trouver photo na téléphone na Kalambai bakangani na mwasi comme si mwasa bando luka preuve moko bo mais yo tango photo ko oluka nono solo na mobali na ndenge malembe kona yeba ke no source eloko ngana yoki mais na moni moto ko yoka ole boka ko yoko mema e pomaka ba mabala onga ndeti ngana za mobali na ngana yoki ke no loko bo no luka na sala recherche na ndenge ngana mene ba kekisa ndenge ngana tango na komona mobali e boka yo moyi mobali bakanga ke awa mama mobali wana aza musali na nzambe basali na nzambe baza dini baza ba saint ndenge balobaka baza ba saint donc okenda na ba boîte de nuit selon mwasi okenda na ba boîte de nuit bamona ye boye mabe na babutu yo est ce que makambo wana eza nango sir pena ke no mwasi nani yango asali nani mabe bon na ko mutasali mabe pona ngai na moi ke no eza mwasi asali mabe poso na lingo mobali na ko luka na sasa mobali na ba ndenge bote soki na moni ke non na sali ba recherche na vérité nde la carte de petit sur le terrain mon vérité pe na moni na ba preuve ma wana wana ko luka na zui mo ba décision etalika ngamo ke maintenant na yoki ka ba ko ke ba lobby ngana mais preuve eza que non amonaki photo na tête na photo eza problème tele bo ko mona photo mais oluko yeba biti ya photo pe source ya photo wana tout comprendre pe ko ka photo mo toki na fête mo tokangi photo mo mais na ozanga poser mo peine na tinga pe na formation o monika tokangi photo na ko luka na yeba mo to kangi ne photo bona ko tuna na luka na sala mwasi na mwasi nde bongo tokozongela mo muke pe mo mwana wana mwasi bongo wana eza dépendre na ngai eza dépendre na ngai par rapport na ngai nde na monika mwasi nde bongo donc mwasi mutu asali mabe place wana place wana anga na condamné fala yeba source ya photo pe ayeba biti ya photo wana poso eza mpona photo mwasi aza na raison na alobi boye nazokotela mwasi nde nazokotela mobali te bon tomeka nanu komela meka nanu kopema moke tozongela mpe ndeko na ngai journaliste Eric Arsenal makambo ya Kalambai ebomi mboka Kalambai abonda mwasi na ye mwasi aza na baraison ke ayebisa Kalambai atika kotamwa na butu Kalambai ayoka ite tina ndenge babando yebisa ye aye kozwa scope épreuve que non Kalambai eza na téléphone moko na ye azalaka nango bakangami na photo na mwana mwasi bafoto ba bizu ya koyamba ya komema tant que musali na nzambe bafoto ya bongo mpe ekozala bien nalobi boye
ndenge tobalanaka c'est pour le meilleur et pour le pire. Libala eza na 3 étapes: quitter, s'attacher et puis devenir. nayebi te on a lobby so bato bako contredire nga na yango. Tangu mwasi andimi kolongwe pa na bango koya ko s'attacher na mobali o aza star frère Mike Kalambai. Lelo baboti basali o tobenga devenir ba komi o baza lelo. C'est que andima ki frère Mike Kalambai na ki star na ye et puis na ki Kalambai yanda. Vous comprenez? Donc nous personne Kalambai na personnage Kalambai, c'est 2 personnes différentes. Le lengue oh Mike Kalambai le frère a se comporter devant moi c'est Peniel. Et ça le lengue était à se comporter libanda na musique. Moi si il faut bomba mobile. Vous comprenez? A bombati à lemba, c'est la batoli. A bombati à lemba te poso total bien libana on va sali kata sous 2 ans. So 3e année na. Parce que derrière deux bana dans 5 ans yango. Deux bana sorti à 10 ans. Peniel wana, maman Peniel, nenga zawana. Maman na bango na papa na bango, basali plus ou moins ba tranquille que ba 40 ba quarantaine d'âge ya libala. Yebi combien de mabe oyo maman na bango akutango na papa na bango mais a supporta keti lelo. Moi aussi artiste faut ça na motema ya kibo artiste. Moi tant qu'on parle artiste, mi commissaire artiste. Artiste pe nzambe papa. Tant qu'on zo ba artiste wana commissaire ba jibe ba wera. Artiste ya nzambe nzoto oyo ya kanzoto. Vous comprenez? Nandimi te que frère Mike Kalambai a komi ko linga basi. Moi inde sana asa star. To mona ki passer Moïse awa kena ki soki Kenya na Nairobi. Fimo kwa ye ayo ya mbaya lati nani kilote mo mukuse donc azaki un peu sexy la fille. Basali ba commenter oh tala pasteur Moïse Mbie akomo mana ba Chelsea bandeni. Tala asa star. Tout compère côté les mané boye na aéroport boye. Fiwana sepe ah frère Mike Kalambai na sepe na makasi tokanga photo ya ndimi na posa ne boy tant super frère Mike Kalambai na mitu wana bantu ki ebele azata mususu distrait a éviter que moi ça douti tant sous poitrine na poitrine ya le frère Mike Kalambai. Vous comprenez? Et ça erreur et salami photo tenem te ko pengwisa maman Peniel te azolo ba photo pété mais par rapport ya ke ba boîte de nuit pour moi c'est pas appel Yankee. En réalité moi si Azaka n'est chrétien. S'il vous plaît. C'est que moi si abandonné ko bomba. Moi c'est bombi. Abomba parce que c'est bon c'est que ça m'a payé parce que moi c'est pour que monter ma monnaie donc déjà honorer yo mokile moni pardon mokile moni que eza yo attaque que c'est que eza yo ezaka yo. Moi c'est lobi ba témoin na ye na makambo bazolo ba s'il vous plaît na ko pesa bino parole ma. Ba lobi ba témoin na ye boto na Moïse Mbie pasteur Michel Bakenda bayebi makambo mwasa sali kwa ba masanga wana mwasi mutalobi kozala témoin za problème te wele kaka bombe na chambre Mike Kalambai na mwasi ne Peniel etala ka ba mibali mutayebi yango te kozala témoin pas eza problème te donc témoin que ce que zaki na faisant mobali na ye alika garder du mobali pour o asali eza que non asambi si mobali na ye asambi si na ba respect si pas donner ko presa ezala stupide tant on linga ki mobali fala garder du pas mal il fait pas la maman na ndenge mo ya mutata ma so ba landeli après savoir que non ko polinga so mataki zalaka donc l'amour pardonne tout l'amour supporte tout donc faut supporter quand même donc déjà on aurait que c'est cahier aïe bien l'autre faut pas se baser belé hein en plus mon Mike Kalambai ada mobali ba msuki wande ko luka e ba vraiment na moni oza moi likolo tout le basco pour na parcours à Mike Kalambai. Mike Kalambai par rapport à bolingo na ye tokokota la vie muke puisque baza ba star balandelera ye tout même masuba asubi en couleur nini star faut baye ba pas star parcours na ye selon moi ça lobi pe ndenge za wana au monter kaza aventurier atika moi na maman olangi ka dans les vies de Kaboy abise que ça bizaleli na ye eza ndenga baluba babota ke belé babala ka pe belé po na ye eza azamusa na zambe te po apesa ba conseil ba maman ba Kalambai ba pesa Kalambai conseil ba pesa etole simba te dazaki mutaba butu comment ça supporter te moi ça supporter ta vie trop c'est trop mais bon ko za ko tu célibataire que ko za mari moko aza musa na nzambe po azo sala ba biloko mabe mais bon ko za célibataire omoni mwana mwasi wana
ndenge azali na posa akomane star akangane bafoto na babeyoncé azali na posa akomane ntango mosusu mobali ya davido ane koanvie davido na télévision sikoyo ndo luka porte nini ya kobimela epa mai kalambai kokende kosatache na badavido pomoni kobala mosali na nzambe ya pasi to de ngomba to de bagene de priere moto akomisaka kalambai po azala kalamba par rapport ya misolo papa akosa biso te kalambai azala de ya kalambai avant peniel toyebi kalambai aroule na bakara danse awa mai kalambai ake bapoto sans peniel mai kalambai avani bapala badanse na ki mai kalambai asali bamakambo ya kitoko na ki oyo peniel azalaki donc peniel na mai kalambai soki ya 7 ans soki ya 8 ans toyebi te mais mai kalambai azali artiste oyo bandi musique leo te puis asala kombo makasi s'il vous plaît na parmi bamisien chrétien basali kombo na Congo mpe na Afrique aza parmi bango ozomona nga na oloba boye libala na bango eza na parrain na marraine ntango avant tobalana tokendaka kozwa toli na baparo ya biso baparenaka biso ntango bapesaka bino toli balobaka nini si un problème biso ko tobala te bango bakendaki kutu kuna epa bamarin wana bapare bapesi kalamba toli esimbi te epuis lelo bato na bakomi olobaki ekomi yo lelo bazopesa Moïse Mbi raison mpo na nini abalaka te mpo abandi nanu te akoki nanu te mpo bamakambo ekomeli kalamba ekokokomela ye mpe mobali nini oyo déjà alingaka mwasi moko na vino Mbappé abali ye ndenge mwa mwasi abiki o mai kalamba nda obima na mwana mama olangi toyebi te soki eza vrai soki eza mpe ya lokuta toyebi te bon ata bimi na mwana mama olangi ezalaki parcours ya vie ta mosu amoni ke karakter ya mwana mama olangi na ye esimbi nango te ayo kutana mwasi oyo abombaki bizaleli ya mabe abimisi ya malamu aleya babali ayo bimisa bizaleli ya mabe tala atangela biso po alobi ke maikamba aza mobulu atangela biso esika nini o maikamba atika mwana oyo ayebi ke no maikamba yabota mwana moko quelconque po toyebi yana bafrère mosusu bakosanaka lelo bana bapoto bamosusu bana baka na kini awa ayesa biso mwana nini o maikamba yabota mopanzi abomba boya kopresente ke peniele na bota mwana nga boye aza na age boye aza place boye omoi lelo ayeso ke mwasi wana akoli trop na Amérique amesali mingi na ba 50 ans amesali mingi na ba PDD amesali mingi na ba buba o comprendre donc tellement kalamba eleki bonzambe amoni kaka ke biso kuna tozalaka na biso trop de sexy moi na lati moi bikini na ke na sokoli sikoyo jo ayelinga système ngoma mangengenge ezosimba te ozo comprendre ezosimba te yango moni la fille a préféré na ye akosela kalamba imakambo akende okanga foto na badavido bref ezolakisaka yake enviaka davido de loin enviaka bariana na babeyoncé wana de loin amosa mosala na nzambe ata lelo mai kalamba akwei mwasi obomba ye bomba nanu garde na réputation ya mobali na lobi motema pesa sanduku te na 5 ans de mariage motema ya sanduku te na pesa exemple tata bona mama bango babalani baumeli plus de 40 quelques d'années ya mariage ayebi mabe comme papa bango mama bango mona papa na bango asupporta ke ti lelo kwani donc omoni ke mwasi ayaki na ye kaka mpo adistrait kalamba yo nalobi apesa biso preuve elakisa kalamba aza mobulu mpo te mai kalamba bana ne ya liboso aboti na bango kana na mama peniel alobi soki atie tembe akobima bafoto ya mabe ya kalamba nayebisi yo alakisa esika nini kalamba ya bota mopanzi po alobi kalamba aza mobulu alakisa biso esika nini kalamba ya bota mwana moko mopanzi abombaki eya kosali réputation mosali na nzambe omoni mwana mobali wana aa mosali na nzambe asalela nzambe ne na kimia nyonso s'il vous plaît tozozongela moke mama biso tolobaka na bino na kini ake nazosambela makasi nzambe alakisa nga mwasi avi na nga nazosambela makasi nzambe alakisa ngai mobali avi na nga sikoyo kalamba tanke chrétien avant akende kobala mwana mwasi wana asambelaki te nzambe alakisa ye te keno ekokomaka boye nzambe alakisa mwasi avi to mobali avi nzambe alakisa te okolinga mpe mwasi kosenga omota toloba keno oza na posa ya elongo nzambe asala elongo ntango ozosenga ngo nzambe ayoka kolenga na yo asala nini akokokisaka posa na yo posa na ye eza mwasi moko banekala abandisa mwasi nekala moke no mwasi akompanaki na makambo ebele akompane makambo ebele abi te yamoke nasali oyo nasali ya mabe nasalisa babe mabe nalimisi mpo nasali nini na honore mwasi nanga ntango asala penseke alakisaki bolilingo ezalaki envers ye na mwasi na yango asalaki moko ezalaki te keno mtu nzambe alakisaki bango nayebi te parceke mpo koluka ye moko maekala ma etatuna soki asambelaki nzambe alakisaki mwasi avini ezalaki peniel po en réalité mwasi oyo peniel azalaka ne chrétienne te
angani muta ba vie na ye ka message tala ka ba to poto akoki qui vit chrétienne te ko muta lingaki yako kisaye ezande mai kalambai comme c'est mai kalamba muta akoki ndete kozongi sena ye azalaki chrétienne te ozoka mais alobi ke mai kalamba bali vierge na Amérique na vie oyo pende nazo mener na Amérique wana mai kalamba yake bali vierge est-ce que mai kalamba za mobala liboso oyo o pende na bimina yi selon Peña la bi ye selon Peña ça reste à vérifier oyo loko pende nazo lika sala azo linga a déstabiliser vie à frère mai kalamba vie d'abord artistique na ye et puis vie spiritualité na ye ozo comprendre mai kalamba za musala na nzambe tango moni mobali na mabe l'ourson moni ko ke na ba paré na bino ba bot na bino ba kamba bino depuis mariage simbité luka basali na nzambe to sawa nani pasteur Albert Akenza président wa pasteur azali évêque Pascal Mukuna azali apôtre Mbiye Moulaya Emmanuel père spirituel ya Moïse Mbiye et puis pasteur ya Mike Kalambai pasteur Moïse azali kwani te alukena basali na nzambe ko yesa bango tala mwana bino eloko osala nga boye moi si akoki na ende pour supporter vie chrétienté ya frère Moïse nani Mike Kalamba akoki na yango te ya mesanaki abesi tout bakute na camarade Beyoncé akute na Shakira akute na likangu ne Davido so pas likangu so pendeni na yebite donc via mesana na ngwana era yo kuta kwa Mike Kalamba na via lo sambo ya nyonso tout bible atalikaka na boti daba mibale et si so na bota 4e 3e 4e na mazoba sikana continuer vina nga tokozongi lo muke tokomi koko base koko bana mission na biso mais lelo yo bana poto na bakino ba pesi ko fi raison par rapport à nini ndenge ko fi annonça mukolo Kalamba kokota lola yepe ko fi osa nini akokende lola po bayebani lelo ko fi akomi oloba ngwa lobi ke non alobaki wa mama na tina alobaka ngo na tina lelo ba pesi raison maman tozango lo muke lelo j'espère que bo pesi ko fi olo mide raison na buzo ba oyo esali entre couple ya Mike Kalamba na mwasi na yedo lelo bo pesi ko fi raison je programme pesi na ngamu raison moni mwasi ne azama te il fallait pas appeler makambo na ndenge amemeli yango il fallait pas fonctionner mais pour eza ko sambusa moba et parce que soki yeke Mike Kalamba ya kutena mwasi na comprendre ka bandi na ye pena ko tina suka soki senge nzama benga moko na moko abenga ki ese ba oloba ni monte que non mwasi asali lo monde arrêté asambisi mobali na ye il fallait pas amener na ndenge na ndeko peut-être fait Mike Kalamba ko za asali na linza benga solo azala ka benga solo aloba ka ndenge na ndenge solo donc atosa ka ba principal mais tant aussi comme moi ça c'est le cas monte que non et puis c'est le mobali na ba ko oloba que maman ba be azabo surtout na nzembo ya yewo wana otiki bozolo susu yewo mususu wana yewo mususu bon comme ko citer na émission na biso moi le bano ya suka moi conseil et puis na ba dédicace na yo poto ka bana le bana ngi ezaka mama benye moni place wana oyo obeti mate ikamunyoso tu ezalaka ne bane pezwaka toujours solution il fallait vraiment kokota oyeba susa makambo wana ke mobali nanga azaboke omema ngo na ndenge wana omemi place oyo nga namoni mate mpo na minso tozesi na conseil opesa te parce que mpo makambo deja ebebi conseil nini opesa mpo bato bakomi deja na procédure bakozongana mpe opesi conseil nde bozongana ya procédure ya divorce bakomi na procédure ya divorce mwasi aza d'accord nango te mobali aza d'accord nango ezalaka pasi po makambo ya mwasi na mobali bakotaka te mais ezalaka pasi na procédure oyo bakomi ocomprendre donc mais asalelo ezala te abeti mabe basima soko okutana mobali moko ya malamu po akoki na yo ofandi koluka tosala na bosama yango osali epa ya frère Mike Kalamba omemango na ndenge wana na kosala eloko wana bambote na ngai na mononcle ebali mononcle ya privé emerie mayaka lioko États-Unis donc bambote no yango bambote na lindio ya dira ya lindio mintalaka nièce na yo babi nièce na nde makambo yo sola toujours bien on a CP. Merci beaucoup, merci de nous avoir suivis partout vous êtes. Moi c'est Bogard de la presse congolaise. Kaka ndenge za la kaka donc par rapport. Voilà na raison la peine de konanga Eric Muke poto chité na émission na biso conseil nini okopesa na couple Kalamba bazonga na lisusu to baboya na libela et puis Kalamba luka mwasi lisusu avina ye et bon soki peut-être Kalamba luki mwasi mususu oyo akozala plus que Peñel et bon soki Peñel ndenga te yiwana akozwa sko mobile plus que Kalamba ekozala boni nana akozala na to
nana kozala na raison conseil nini kozala nango à travers couple mai kalamba oui nga na nkolo baboye neti Peniel na opesa conseil te mais conseil na opesa na frère na biso mai kalamba Peniel na nkolo baboye omoni Peniel azalaki mwasi ya vie ya mai kalamba te vie oyo frère mai kalamba yazo mener na vie oyo Peniel a mener ça des choses différentes vous comprendre Peniel a outi na vie na ya ba star oyo ya États-Unis dika mwana poto dika a masqué yango bombi yango musika nde salaka mwasi bombaka bizeli so bona na fiançailles ayo lakisa yango erbo balana ayo lakisa yango allez yango mona komi kokanga ba photo na ba star américaine ba Davido lelo kofi alobi ke olia ke ne pas Davido aya na quartier la voilà tande ba komi kosaka na yo mwasi musala nzambo to ndo benga mwasi évangéliste Mike Kalamba yo kisi mobali na yo soni makasi oyo ngana lobaka eza nini Sœur Peniel, soko zo kanisa lokola ke ndengo o BBC via frère Mike Kalamba nde o tie point na vie na ye lokuta yeba ke kombo ya muto BBC eza kombo ya musali na nzambe munene na kata mboka na biso pe na monde entier kanda nzambe kozala likolo na yo lokolo za na posa ya kozala célèbre lokola mobali na yo problème te sala vie na yo mais yeba ke soki Mike Kalamba ya sali makambu oyo zo loba wana ya sali yango ya solo nzamba ko juger soki pe fois Mike Kalamba sali yango te okoseleka makampo zonga na vie na yo kana nzambe sali kolo na yo conseil que na opesa na frère na Mike Kalamba eza boye papa wa musali na nzambe se comporta ka pe net musali na nzambe on se comporta pe net musali na nzambe elongo non sepela no eza nini moso magalu ba mabe na yo nyonso tume na yebisi ala sabiso sikali ni obota mwana mo mupanzi o bomba kito o adimisi et pour atika la pe ko tama na ba bote de ne ba kutu wana atikali ko la sabiso mwana te si réellement que Peniel azoloba makambo solo beza ya solo soki frère Mike osala ngo pardon na kobondela yo bobanga nzambe o bosalilaka banga nzambe oyo oyembaka o biso to bongola mitema lelo to koma osambela par rapport ya banzembu na bino so édifier biso tala tina niveau que kofa banda koloba pona tala kyango tende na oyo kaka kofa banda koloba ke soki okotino le pa okota lola c'est bayebani eza bien tété bayebani te wana eza na yebite soki eza be soki eza nini kofa ta kotino asa mututi frère Mike Kalamba ta kotino asa mututi donc kofa okota lola te elo ina se kofa okota lola te kofi pe atanga koma nzambe omona dans tout tika ba debe sanga na frère Mike Kalamba se comporter kaka ndenge to yebeli wana ko répondre Peniel te na télévision ko komano bi comment komate l'accès ka ko musali na nzambe l'accès ko za star ozana ba fan na yo tikala kaka bongo et puis conseil à suka na pesa ya suka mokle nanga frère Mike Kalamba jour ko zongela mwasi ya ba star américain wana na kombo ya Peniel jour ko zongela yeba na ndenge na lingaka yo so na ba CD na ndako na ko buka yango na ko beba ba cameraman ba filmer na zo buka yango na tiango moto et puis na téléphone na nga banzembu no ezala kana ko bamba téléphone na nga na seka pozonga na mwasa mutindo wana ayesu mwasi ya vie na yo te pona nga na mwana suki wana bambote na nga na pesi na Flore Muladika na Suisse pembe na pesi mbote na Flore Mangani mama S mama social oyo bazo benga mikolo yo mwasi pembe ya Eric Mane mwasi na ngati aka pembe na ngati depuis Afrique du Sud mama social mama S na pesi mbote belé et puis manager na ngai na bosanité Ken Rodrigue mwana matete depuis Paris Ken Rodrigue mwana matete depuis Paris na bosanité ba boss ya Chiquet Rebelle Télévision Chantal Bola mama Paradis Chimène Kiala Esther Angelos na bosani bien taper son mbote belé numéro de contact nangé zali plus 243 81 76 53 020 81 76 53 020 pour s'abonner na Chiquet Rebelle TV et bolinga mo mobali oyo ozo bunda makasi pour na Chantal Bola na semno Chantal Bola au soldat kotika été zana et Bogard de la presse yende makambu. Merci. Merci beaucoup Eric Arsenal. Vous étiez nombreuses de suivre cette émission Bogard de la presse congolaise. Soda oya banga ke tumate moi na mobali ya solo beauté boya poudre. Merci encore une fois de plus, j'ai été entouré, je suis entouré avec bato makasa bosakana te na kati ya Kasavubu pour la kobosana so yeba kozongi so mabe sans oublier pour la kobosana na Kasavubu. Merci encore une fois de plus na Jericho Beton CDC de la presse congolaise Bota deuxième république moi na mobali ya Litutu. Merci encore une fois de plus na Paul Chapel Mukelenge vient na ngai wono solimambe prix Nobel de la SAP kaka ndenge lobaki tokosala ngo Eric Mandala le roi de Kampala angaye bazui wapi. Merci encore une fois de plus. Les apropos tennis en langage que est
Moi, je suis toujours au milieu du village. Nakotika Koloba Mukolo TV Kobonga na radio. Et le Bavien Nangaï, j'ai recommandé de la presse congolaise. Merci Nassima Caméra Lionel. Merci encore une fois de plus. Na Kermès à Mounene Village, le visionnaire de. Merci encore une fois de plus. Na Poula Robosana. Pour tout votre comme système à Poula Robosana. Regardez la presse. Poula Robosana. Baziwat. Merci, merci. Abonnez-vous sur votre chaîne Chic et Rebelle Télévision. Châtel Bola Mama Paradis. Chimène Kalamil Fostar. Mon président, faire égale à Jésus de Niance. Faire égale à Jésus de Niance, n'a pas Bambota trop. N'a pas payé Dada Guaba na Bambota trop. Viens dans un trésor à Picho Gangsta. Disais la cause, n'a monde un message, merci beaucoup. Deux ensemble, il n'y a pas de souci. Pour la Robosana.